Joyeux anniversaire à anniversaire, toi, toi, Ronel Ronel Nkosi. Nkosi. Yaba c'est ton jour. L'artiste, c'est ton Faites ça jour. bien. Faites ça bien, faites Mignon à fond. garçon, Obotama Jiu, on a le toujours. jeune Qu'est-ce que tu producteur. as chance, t'es? Ah, bah, un jour, il y a ma Bon, chance. les 19, ils ont donné à tout le monde les Ah, bah 19. oui. Beaucoup, t'as les 20. C'est les 19 jours. Happy Yo, Zali. birthday, boy, Oh là là. Ronel Nkosi. Que du bonheur, mon Toujours. cher, toujours. Toujours. Les Kenchumwana, Naya Fifi, Babebani. Soki mta défis aussi comme que ozoaka soit défis aussi comme que oza pamba pour mutu ba ta bank tanga défis ça mutu mbongo on a que mutu za ba maka on a ebele so ba défis aussi comme le côté c'est pour cela va terre on a ba bêtise ba mutu ba ba fana na mana vino za so hypocrisie na vite o lingi ngate attaque aux occasions pour ça permet na ngato so yo o se ki sa ngate parce que ngale que tu n'as pas sans ça mutu ma bêtise ba to to linga ne bonga ba ko mabiso bato zo yedo mon frère sœur ne ko ngo za ne bien ye mto nga chom sa ka ko zo mto ko zo la na mo si na e bon bon sa ba bêtise no ta la caméra so y réellement village na nga village pa ndo zo ba ke ba boto la ya mto musoso so ke fuma mi lelo na mo na suma ko la bato te ko ba mo na ke ba mo na ke village nza pamba ba ni anda te ba chate parce que mto sa lo ma bien na vie o ye bité no se ba problème bele na vie na nga o ba mbasu ba malaji bele bele pene ye ba mutu akwa kila ngate nza ba bagi soki lelo muni batu umona ba nza bagi nza ba tanga oko sambi lo kompone ba nani o ba ngaba salo ma bina vi ya olu na zomu na batu na omu na bete ba proche nga dova na bango na osi tekana bango o ze ba nde kuna yo ba wiku sakara na ngayi wa ba bebi sa reputasyon na mga mbea jise kaka na ba komedie moi je vis pas pour les comédiens na sala star te pour na ba comédiens. Maintenant, on a un boulot au Canada, mais vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, culture avez un peu de temps, vous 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 avez un peu. Joyeux anniversaire à anniversaire, toi, Ronel Nkosi. Kosi à Baronel, c'est ton L'artiste, jour. c'est ton Faites ça jour. bien. Faites ça bien, faites Mignon à fond. garçon, Obotama Jiu, on a le toujours. jeune Qu'est-ce que tu producteur. as chance, t'es? Ah, bah, T'as un jour, il y a ma chance. Bon, les 19, ils ont donné à tout le monde les Ah, bah 19. oui. Beaucoup, t'as les 20. C'est les 19 jours. Happy Yo, Zali. birthday, boy, Oh là là. Ronel Nkosi. Que du Toujours. bonheur, mon cher, toujours. Toujours. Les Ketuyope Makambu. Mpote ba papa ba mama bandeko. Mpote ba rantu na ba randonet. Mpote ba toyo balingaka rantu na ba oyo balingaka randote. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote ba namike na ba bébé. Mpote ba Sainte Anwarite Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Le Ketchu Mwana, Naya Fifi, Lelo Bobebani. Nayoki Ndengo Lobi, Ya Fifi, Nabatwa Théâtre Ndemutu, Bazako Tongayo, Toyebi Ozolobela, Ya Fifi. Mais le Ketchu Mwana, Ozalan équipe nationale, Natala, super talent, Ya Karim Mokonzi. Kuna bafungola bino nyoso maboko na motema. Meleke chumwana buchik ochikali ekip national mwana na mwana bendana. Okoma gina ya fifi. Soki totali bie ya fifi na yo tango bokangamaki. Leke chu ozalaki abati. Ozalaki okiti na se. Kombo ofulama. Sa c'est vrai. Me ozasir. Makambo na zoloba ezae solo. Mabanga ediminaki. Yo kakate, mbongwa mabanga, yo ediminaki.
ozwa kite mikolo yoana. Jeli cho ediminaki. Bozala ki wana, bokoma ikozo mama banga, bozo kabula. $50 batumi bale, umye misatu. $100, 5 personnes, ou bien 7, oye biango. Alors, ya fifi aye pene na yo. Le ketchu na makasi na yo moko, na kombo no sosala, ozo vansé, ça c'est vrai. Mais le ketchu, kanisa bien. Ya fifi, kozala pene pene na yo. Azako joué, rôle à ma casité. Azo joué. Nga moko combien de fois? Nga imoko papa robot. Combien de fois? Na solo la, na ya fifi. Soki na solo li, yo kaka fokotana. Makambu, otozo solo na ya fifi. Memi tangu na lobi na ya fifi. Akomo sala na chen nanga. Ya fifi a lobi, per to kopere. Toyo kana, olingi kombie, ofutanga kombie. Yo ozwa telefone, olobi mbala moko, soki na kofuta ye, likolo ya $250 te akosala te. Donc, cela veut dire, soki osala ki intervention bongo, na bandeli panda une semaine me simba te. Elakisi, yo mutu osimba ki, makambu yaya fifi. Donc, ela kisi, ya fifi azako yoke la yo. Bien sûr, boye banaki, ndenge boye banaki, soki na matete, ya fifi asepelaka na yo na makambuno ozuye. Me foko yeba, ya fifi pene pene no, ajua ki imaj ya mukalate, ajua ki imaj ya mutumoko, azo kolabore na yo. Parseke yo moko la kisa yango pananga papa robo. O la kisi, donc, li kambu ya fifi akosala aza produit na yo. Mere kecho mwana, totala bien. Wana ozana ndaku wana kuna. Je la keina ndaku oya sengantero. Le kecho mwana, siko kanisa malamu. Tango ye siko kosala, Kongoli ziba. Po tango wana Kongoli ziba pe, nanwe salamite. Le ke TV, na kanise banda ki ubiye eningo banda, ubiye nanu pe bandite. Alor, po bo salina ya fifi, omwe 3 ans kelki. Pozo ki na 4 ans. Alor, kanisa malamu. Tanwana nyonso, bozana ya fifi. Ya fifi, a resir vite, même un dixième, ya oyo yo resir. Na lobite ki, lokola ya resir, yo pe fo resir, non. Non, lokola yo resir, ye pe fwa resir. Non, na lobi bongote. Me yo, obandako kipe, makambo ya fifi. Azwa musala, yo mtozo dirije. Asala likambubo, yo mtozo dirije. Elakisi, yo oyebaki, malamu oyebaki, pona ya fifi a resir, atale laka yo, ayoke laka yo. Po ya fifi, soki aboyaki kosala nanga, aboyaki kosolola shiko nanga, parce que alingi siko fona solulaka kaka na yo. Donc elakisi ya fifi a part kozala na yo. Yo mutu ozo lakisei ndenge akoko koma mutu. Ndenge akoko yebana. Pe ndenge akoko sa avanse na vi. Me le ketcho mwana tolo ba bien. Bien sûr na kote la kayo, bon na kote la kote. Na lobaka bien na yo na makambwe bere. Me na oyu ya fifi na yo. Soki bobebani na yebi tina bobebani te. Me loko nga na yebi, lokola ya fifi, a resir vite, ndenge sengela ki ataka mwa muke en dixième, ya yo, donazo loba, resit o yozwi, foba divizan par diz. Siko ndambu wana, ya koki ataka koma na nivou wana te. Alor, eza problem. Parce que tangu yo zalaki n'équipe nationale, soki muta bengi yo, azwaka yo. Karini te muta botu laka telefone, aloba. Karini te muta desidaka na place na yo, soki bako tinde lo kombie, sino toko buaka mutu wana te. Karini te muta desidaka, soko ko sala, toko sala te. Na shenu wana. Me yo, pana ngamoko, o nazolo baliboso, o desida na vi ya ya fifi. Alor, lokolo desida, na tala ndenge kende. Na sala tu mwaye na zwaya fifi na kokate parce que na yebaki mutazo interdire ezakaka leke chomwana.
na comprana ki bon le kechua lingi ba sala mwe loko moko ya kitoko ba s'avance entre bango donc e oké na onga bien ba za bana mibali le kechua za na besoin ya mutu moko pembe naye le kola pe na ya fifi ezo simba ba zo bima pe bien soki ba otambola bango mibali alors makambwe ko kende bien mais lelo oyo le kechua lobi ya fifi azo tongo pa ba comédien. Mais c'est normal fa tongo pa ba comédien. Même ingayi soki na laki ya fifi na ko tonga yo vrai ko tonga en plus na bakisi na ko tonga kaka teme na ko chana kisongi songi parce que obana ko décider na vinanga soki yo zo décider na vinanga alors nga na ju eloko yo bana ko salanga te elakisi o meminga na njela ya bienti. Lokolo meminga na njela biente, fona tonga yoko tonga, po batoyo, na ke sikapana bango, nenge ya fifi, ake pa ba komedie, fwa tongo ko tonga, po ba yebake, oya ko sale lisusu, model yo salaki, ako tonga yesusu ko tonga, na ndenga ko sakadate. Yango le kechu mwana, atoza na malamu ebele, meli kambu ya yo na ya fifi, antoka, Luka mwaye otalango malamu. Kanisa mukolobo yebanaki na matete. Kanisa ndenge nga papa robo na bundana pona zwawe ya fifi na kokayeti po yochakal. Lekechu mwana kanisa muke. Kotonga ebo makarangote. Acheli yo poazonte asali yo lukote. Ake kaka kotonga. Peza na droa ya kotonga. Ba yeba. Bwale oya moni pana yo. Minu na peme alakisa yango alakisa yango me suka kaka bongo. Pep soda asomba kaka ya ndambu ubia defi. Nga papa robo na sukisiawa botika la malamu echao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon tebele bele bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ce qui est au bout. Il y a un poste de ce qui est un boss, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans le monde. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba boné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, na ba Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ce qui est au bout. Il y a boss de ce Jupekiama, ta ha et boss, y a ni arme à danger. Donc, on va se mettre dans le Molazaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na koko le katé sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.